Lisapo onge. Lisapo ya biteni bya nzoto. Ezalaki na eloko yoko omboka nkombo nzoto. Biteni bizalaki kofanda. Ezalaki wana moto na ba oyo ya ye basoda makasi. Lokola miso, monoko, zolo, mino, matoi. Pe na epai esusu ezalaki bongo mapeka, maboko, ntolo, libumu, motema, lipululu, pona eteni ya nse, pene ya libongo. Pe kuna mosika ezalaki kofanda makolo na ba oyo ya ye lokola. Makambo manso mazalaki kotambola malamu. Biteni binso bizalaki koyokana malamu penza. Kasi talaka mokolo moko monoko lokola alinga makelele abandi koloba. Oh, ngai na lembi. Tango nyonso kaka ngai na mino na lolemo tosalelaka bino misala ya koliaka bofutaka biso pe eloko te. Na yango uta lelo tokosala mosala moko te. Biteni binso mpe bitomboki, makelele ekoti na mboka. Oyo aloba boye mosusu kuna akati maloba. Moto akoyoka moninga te. Suka bango nyonso balobi. Lokola ezali boye biso mpe tokosala mosala moko te. Tozali baumbu ya moto te. Moto na moto aluka oyo ya ye. Ti na suka. Elobaki bango boye. Mboka nyonso efandi sui. Biteni bipesani mokongo. Mosala moko salema te. Monoko eboyi kolia. Miso eboyi kotala. Matoi maboyi koyoka. Zolo eboyi kopema. Maboko pe bapemi. Libumu efandi pe makolo maboyi kotambola. Ekosuka ndenge nini? Mokolo moko eleki. Ya mibale mpe na oyo ya misato. Nzoto mobimba elembi. Moto ebandi kobaluka. Makanisi ebele. Kuna lokola monoko esalaki lisusu te. Nzoto ekomi ya kolemba penza. Libumu efeteni. Lokola makolo matambolaki te. Bilei mpe bizwami te. Kolenga ekoti na maboko na makolo ya koloba te. Miso kuna ezali lokola eboyaki kosala mosala na yango ya kokengele ekomise mpongi na mpongi. Tango miso elali boye eloti ndoto moko ya nsomo. Ngando moko ya monene. Oyo bamona na ino te na mokili ezali koyaka moke na mokondo moko ya molayi. Tango moko ebandi lombango efungoli monoko monene ekoyaka pene na bango ekoyaka. Tala miso motane ngwa ekopela moto. Awa miso emoni boye ebeti makasi kasi monoko ya kobelela ezangi ye. Mayele ya kosala esili. Ebaluka boye. Ebaluka na loboko ya mwasi pamba. Ebaluka na loboko ya mobali pamba. Nzoka ngando ekoyaka kaka. Ekoya. Talaka kaka wana pe nzinzi moko ezalaki koleka.
ntango emoni monoko etikali polele na ndenge nzoto elalaki mpongi, elobi nakota awa lokola balali pongi, ntango mosusu nakozwa mwa bilei oyo bango batikaki. Nzinzi ekoti swi na monoko, lolemo efandaki nye eningani. Kasi nzinzi ekoti na lokoso nyonso eleki ti na mongongo. Mongongo mobimba eningani pe ekosoli makasi pwa. Awa nzoto eningani, maboko ekomi koluka kobimisa nzinzi na mongongo. Bango nyonso bakomi kobaluka na mbala moko monoko ebeni mpema na nsoi pe ekosoli makasi pe esanzi na bokasi nyonso bosoto nzinzi ekotisaki. Biteni nyonso ya nzoto bakomi kolobana, oyo nini, yo sala boye, yo kuna longwa na pongi, yo mpe ningana. Miso etikali ekomi polele, kasi nsomo ya ndoto esili te na likanisi ya ndoto na ye ete ngando emeli ye. Monoko etuni ye, boni okomi kobaluka boye likambo nini? Moninga, nauti koloto ndoto moko ya nsomo mpenza. Ngando elingaki komela biso? Omoni moninga, esengelaki otika kokengele biso te? Kasi ezali mpo bino nde boboyaki kosala mosala na bino. Yango nzoto nyonso elalaki mpongi ya kolemba. Se wana moto eningani pe elobi na monoko. Na mayele na ngai namoni ete mosala biso banso tozali kosala ezali na ntina. Totika lolendo toyokana. Uta wana biteni bya nzoto bisalaka lisusu mobulu te. Bango banso bakotosa mosala ya moto na moto. Yango likama lina itika masese mibale oyo. Mosala ya zoba ezali te. Mosapi moko ebomaka nsili te. Boboto mboka bino. Wabino mosali Leobanem. Tokomi mbala simai